Babiye ça sert pour clôturer nyon soto nyon suzaki dans l'Ancien Testament et les qui yo somoni yeso le bel maman badim. Pour le coup la pesi maman Stéphanie dim a créé ba malade a créé ba problème na musala pour le côté na doute ndengeni na pesi maman Stéphanie na komo monango likama boy ça ça makango te donc tu as décidé mon bala ku fini robala lisute yango malédiction e côté na mboka ba to kena na kitongo ya nini omoni bato ebele ba otala na malédiction et puis c'est pas oya ko jambon na prémisse OK pesa moi sino to ba balia or que prémisse c'est ça mbilo ko ba no ba koliate donc non maman expliquer ba pasteur bali so londe ba pasteur ba sepela maman Déborah te on ba pasteur ba so préparer bango pour ba ke na enlèvement ba on sepela nanga offrande Galate 6 et ça pour na moto azo te o monde na te ya bo pe maman Stéphanie il faut y ça ba to ba pesa na Galate 6 c'est normal et ça na mona ba so le ke belé suko moi ba to akonta na moni le ke belé mbonga pasteur ya Galate 6 le ke belé to kata na to bomba abomination c'est là ça la paix pour tanga yo mo eh non tanga encore na ça monter 20 na une appelle ça apôtre Michael a sopé on a sachet nabi na kozwa franc on l'a nanu te puis c'est na sa villageoise na za na posa na dollar na yo kana mboka ngana mona te boya nango batu babela mabomo pesa ba dollar mokolo mbongo tobola mbongo na ye oh maman il faut que paiement batia na mutuka token petit ndako na ye maman Stéphanie tika kisa okomi na ndako akaboli mbongo akaboli te ke lobi mais azui bible pour na crise ateki oyebi ke abeli maladi moko abeli maladi wana eza na mboka ni bon nayebi mboka ngo te côté Équateur il faut la Équateur donc abeli maladi ateki bible pasteur ateki bible pour na pasi na ndako mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya le Nazarien le Nazarien le Nazarien le Nazarien bana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kandelobi kolapia mapapu masope mafuta tokokesitana elongo na nzambe oyo babenga na makomi. J'aime lorsque le serviteur de Dieu a dit il est sans pareil, il me comprend mieux que ceux qui sont autour de moi. Car toi, Seigneur, tu es au-dedans de moi. L'on peut voir le cœur condamne, mais toi qui vis dans mon cœur, tu compatis. Il n'y a que toi qui peux relever avec amour et douceur ceux qui sont faibles. Et tu interviens avec tendresse et affection là où la dureté de l'homme peut conclure fatalement. Shalom, bonjour et bonsoir chez vous. La princesse toujours à mon poste, comme dit Habakkuk, pour vous servir. Et lorsque je vous sers, je sers mon Dieu, le créateur de l'univers. Dans cette émission en témoignage, je reçois toujours maman Déborah, mon invité spécial du jour, toujours accompagné de son fils Michael. Et avant de dire un bonjour aux hommes de Dieu qui sont sur ce plateau, je demande à Yves Bolofa et à Alain Kiakala qui sont derrière la caméra de nous donner un cantique pour la gloire de notre roi Seigneur Jésus-Christ. Et on se retrouve tout juste après. Régie, à vous. Allez, Katela, Yambalo ya daba pasteur bakokata. Allez, Katela,
Nazokatela nzambe losako na se siko tozokata losako siko kuna nalingi nakatela nzambe losako awa aniva ale katela ale tozozonga siko tozozonga tikela katela s'il vous plaît, olingi libala olingi kopota olingi mosala mpona nini mabe ya nzambe eza wapi mobaya mungu iko wapi tuko ensemble bamama yangu bababa yangu nakupenda sana car mapendo yangu na batoto yote particulièrement bamama iko na kuaugmenter sana iko na panda mungu akubariki batu yote oba kolanda biso na émission oyo déjà ils sont là j'ai dit bonjour à l'homme de Dieu Michael. Bonjour la servante du Seigneur maman Stéphanie. Boni nzamba azobatela tozana kimia tokoba kaka ndenge ozomona toujours na musala oyo ndenge nzamba azokosangisa biso mokolo donc esengo na biso ezali surtout tanga azokogarde pe santé na biso ezala malamu donc nayebi déjà kopesa bana na nzambe mbote partout na monde oyo bazokolanda site ona oyo ya mama Stéphanie wapi bisika lipamboli efandi pe tozali toujours branché mpona koservir bino maloba ya ngonga esengeli maloba ya tango ya kalate maloba ya ngonga esengeli po te mwana na nzambe nyonso ayebana ko se préparer kozala la vraie épouse parce que lorsque époux akoya akuta ye na tenue normale ya fête pour azala vraiment pris na part ya kolia na fête ya Nouvelle Jérusalem na ville wapi o tozozela kokutana époux na biso donc bambote na bana na nzambe nyonso bisika bozali na mama Vero na mama Tomojinga na mama Rebecca bino nyonso famille weni nyonso mama Louise na Nassim Lumba dans les États-Unis na pesi bino bambote merci ndeko papa bengaki biso abi na mama Tiffany vraiment biso to partage avec émission ce qu'on a vu témoignage à maman Déborah na partage yango massivement vraiment bisika bozana maman nzamba pambola bino massivement aussi. Je suis avec maman Déborah. Maman, bonjour. Bonjour, maman. Shalom. Shalom. Hey, tout le monde en a calé. Moi, tout ça, Nicole B. Maman Déborah, tout le monde en a calé émission. Ça, émission, tout le monde en a calé. Tout le monde ah, comme tout ça, émission, nous, les mamingi, mais ça, on a comme calme, tout le monde. Voilà, émission ici, là, les lots. Tout ça, Kobaka. Tu vas s'épéler la banque céleste. Bah, s'épéler ma casse. Ah, bangalona. Wana za base ba msupe ba sepelite bon bato ba sepelate eza bato ba kabate po ba dim déjà ils sont ça futa ezaki ba ba bina biso boy maman la princesse Vandisa maman Déborah Kimia ibisa boy. Nous avons l'Ancien Testament excusez-moi, l'ombre des choses à venir. Ba billet ça sert pour clôturer nyon soto nyon suzaki dans l'Ancien Testament et les qui yo somoni yeso le maman ba dim. Mais il est déjà mbeka di mami pesa ki te oyebi yesu a bondeli badi les prêts eza les prêts moko yesu ayebisi eke kende kopesa offrande ya Moïse na ba sacrificateur kende kopesa offrande ya Moïse na ba sacrificateur et bon offrande na Moïse ezani Moïse alobaki dim Moïse alobaki prémisse Moïse alobaki action de grâce Moïse alobaki mon offrande de rachat surtout na bato o bazo lobake soki nazo bela na oke no offrande ni eza offrande de rachat et rozo bela
okanga offrande de rachat surtout bato baza na totem bato ba coutume idolâtrie pose à la racheter na ma bisika o bakoko akala bakanga biso ba établir loi il faut ça offrande de rachat. Mais est-ce que banza ba bi maman Deborah to boite lité a maman Deborah nango biso ba biza bien. Mais l'autre remarqué maman Deborah ata ba tongela biso ba immeuble na lola ba banque maman abinga na kozalaka na oya nimanium so pe ya or voilà to boite ba tongela biso mais lité ni maman Rebecca zo pesa so to zo pesa bo offrande mais to ozoate abinga na église biso na chak offrande so kana pesa ka offrande na ngai pas il faut mukwana moi na mobana za bloqué mais si on a pesa te naza au fond si on a pesa côté mususu naza au fond mais ce kana yo pesa pasteur na ngai to église atuna maboko ezwaka hein atuna nzambe pona nini na maboko ya pasteur na ngai parce que maman ezala ba choix mibale lorsque ozo pesa mosali na nzambe ka ndenge tolobaki et que moni na sima ya kopesa mosali wana des fois Satan akoki ko piéger yo pour le coup la pesi maman Stéphanie Dim a créé ba malade a créé ba problème na mosala pour le côté na doute ndenge ni na pesi maman Stéphanie na komo monango likama boye or bible lobi na mutu akoyika lisusu mpiko akobakisa lisusu bondimi nde wana nzamba kosani ya kolata couronne ça c'est un na phase mosusu soki na pesi maman Stéphanie Dim na zui ba problème na pesi maman Stéphanie Dim na zui likama na mosala na pesi maman il faut na mi raisonner est-ce que maboko dim o offrande des okoma est-ce que za maboko za na makilate est-ce que ça m'a beaucoup dans la communication en Zambie parce que dim tant les autres ça m'a beaucoup à moto oh peut-être à Zana deuxième bureau na y quatrième bureau azotindi la makango na atika ki la Belgique atindi la makango za na province n'est pas na yo ko botate bongo na yo zo sa msala ya Nzambe te et puis ça Nzambe le comité ezokeli na maboko eza vraiment na makila eza vraiment na kelongo ça c'est ça donc ils ont la communication en Nzambe. Donc ils ont des choses na lobby lorsque mutazo pesa na musala Nzambe Satan pe ayaka na piège na sima ko sala malamu Satan ko ya yo loko kanta ndingo landili lo banzambe osali malamu ndi wana bongi tala mobalo ndenga komi na musala tala mwana kuna ndenga zobela mais soki oyiki mpiko lobi na sina longaki otatoli yango na sina longaki pona sala kyango pona liloba na Nzambe otatoli yango ekotika la toujours ndenge wana mais soki ezali ko se continuer na sima ko sala surtout na musali kaka mo na pesi apôtre Michael na moni constant moko contraire na pesi apôtre Michael à 2 3 4 fois reprise moi na Nzambe faut se discerner c'est que bisike ezokota wana eza bisike ndimami pa Nzambe te mais ba tout sous question mususu maman Deborah kala mamba dimpo a exemple mituna ba bi est-ce que maman Deborah exceptionnel dim pezala oui dim ezala ba pasteur abina tout no dim ezali pasteur lokola nga lokola apôtre Michael lokola maman Stéphanie so pesi dim maman Stéphanie akosa liswa na kati ya dim wana alongoli apesi o aza plus supérieur na ye cadre na yo apesi ye pasteur na ye akopesa maman Deborah akopesa apôtre Michael akopesa pasteur na ye akopesa place ne soto lingi oui pasteur yo mona ke abanga Nzambe na musala Nzambe otalika ne langa nkola na politique ya lalo na opesa mutonte opesa dim soit so oboyi kopesa ba pasteur na dim okopesa ba veuve opesi ba orphelin veuve eza oyo te oyo aza na musala te nzoto makasi te veuve c'est-à-dire veuve eza oyo ozopesa aza na makango te donc moto adesida mobali akufi na kobala lisu te ozwa mpe opesi oyeba eza na mama moko oyo na poto nazopesa mbote na otanga kongo te atindelanga quantité ya mbongo na ane moko ane passé elle apesi nga moko alobi lukaka veuve oyo bana mobali akufi donc azwa lisu makango te asalaki nduma te nabi mene kozwa ye ndenge nini oyebe nini nakota bapriere kolia mbongo wana esaki na ndako na nga peu près 5 mois naluka kaka ti moko nabimi kaka na prince akianza naosoma ndunda naoki ser moko ayebisi nga oh mama pardon est-ce que okolukela nga liputa nabi liputa nga lukelo liputa mpo aninga nsoma ndunda ayebisi nga te nga mobali akufi akufwa babotolanga biloko nyonso abandi kobetela nga era azoloba Nzambe ayebisa nga ata moto opesa dimi wana koli wana yeo mobali akufa sava nayoki
nde nazwi renseignement na bato wana bayebisi mwana mwasi azosouffre mobala akufi bazoniokola ye babotele biloko azotelenga na bana nde nakenda ye mpe nazwi mbongo oyo ser wana apesanga na Allemagne nazwi mbongo wana nazwi bilamba wana na ye napesi ye napesi se mais dura 5 mois ser wana obenganga opesi na bi nazwi mutu te opesi nazwi mutu mais bavef baza mais nzamba yo yebisaka apesa mwasi oyo bon sikoyo neti na mbongo neti ekotaka na église bandi mpe babi baza na mposa bayeba odetaile bango chaque mbongo mosala yango ezala neti esala nini église babi neti offrande totiaka na église wana ke boya kopesa babi mama olobi kitunga toboyi te totiaka yango mais sikoyo yebisa biso neti kitunga oyo totiaka mabonza simple mosala nini fo esala na église papa parce que babi tomona yango clair te toyaka totiaka mais dime toyebi ke ben le risque peut se rôle chaque offrande il faut ça na kati et quand bon pasteur azo tient la poche na simi là que pour na pasteur mo ya zwaka c'est ba côté ici dîme offrande Galate 6 il y a banane il y a ba veuve banane il y a ça la ndenya so ba 5 ya kangi ça nyos a tiena saki moko côté batake na kobola na ndaku ndenge ni katia ngo na enveloppe te atoki yango kaka nyonso atie na saki yango malédiction ekoti na mboka tokena na kitunga oyo ya nini omoni bato ebele baotala malédiction epesi pasi esali pasi parce que même na bisika na ngai bisika biso osambelaka tozalaka na kese ozomona na église openza obiso tobandelaki kosala mosala oyo tofongolaki tozalaki na kese na kati ya kese wana ezalaki na bavelo bien partagé ya badime ya bofrande nyonso ezalaki partagé komo kozwa mbongo na bakitunga nyonso osangisi oketya esika moko kabwana ndako okoya kozwa mbongo ya prémisse okepesa mwasi no to bana balia prémisse eza biloko bana bakolia te tokena mama expliqué bapaster siko londe bapaster baosepela mama Deborah te toyaka koimpose te tokena kitunga simple omoni bapaster bazoprépare bango mpo bakende na enlèvement bakosepela nanga mais bapaster oyo baza mission na bango mabongo olobaki bana nzambe bapesa bana nzambe babi mama tozwi mayele tobanda opesa biso mpe mama Tiffany biso nga napesaka mais siko problème nde moko abenga mama Tiffany naboyi kopesa te mais toza na likambo etungisa biso eza chaque kitunga chaque mbongo basenga biso rôle nini faut ça na église rôle nini faut ça ne pas boy lobela biso epa mama Deborah adetale biso neti kitunga bande malembe kitunga bana peza malembe voilà tobandi na offrande de l'église oyo eza soki atei toye kotia nga nalobaki bien offrande oyo bapesa na église oyo batotelema na badanse tozoki epesa ezali engagement oyo moto asigne ke nakomi mwana ya nzambe nakomi chrétien explication na yango eza fe moto asigne ke apartir ya lelo nakomi mwana ya nzambe erozwi engagement wana efo pesa offrande wana basala yango misala ya église offrande bareserve yango ekosunga kosomba biloko ya église ekosunga kosomba batol kotonga donc kosala offrande pe soki totonga neti ndako nde eza kitoko boye eza kotonga eloko osomba eza te bakozwa offrande wana na déplacement baserviteur bachantre bazoyemba bakolongola bango na offrande bano ya protocole oyo baza lokola baderoulage ya kotelema peut-être mwana azokende kingasa na suka bolongola na offrande bopesi ye transport na ye esala misala ebele na bato basala bano basala bacaméra na église tala nde azokawuka soi okozwa mpe na kati we bakawuka omonaka kovanda wana 2 heures du temps nde naloba boba 2 heures so ekawuka donc so ekawuki ni mwa mai ngao na mai mais ye ni mai ngape mai te okozwa na offrande opesi bango omona misala eza kotonga misala eza kobongisa église ampule ekufi eza mbongo te pase akende yango ndako na ye okelia te bopase so aza nzala Galate 6 eza tokena ka wana na po tomonaka bato ozokopla soki pase aza nzala akosenga na badiacre oyo azogera eza badiacre bakotala non parce lelo atei te moto ayaka oteya mama Deborah mama Stéphanie atei mama Deborah sikoyo azwi mwa offrande mpe abloke na sake
Maman Stéphanie a ça de l'autre côté. Beaucoup de gens ont offrande. Na kati offrande. Offrande, ils ont ça rôle belé. Maman de Boatei, maman Stéphanie a joué de l'autre côté. Elle va payer ça offrande. Pour le fait, maman n'a pas pasteur abi. Là, on a la église, on a passé bien pour ça. Qui n'a pas n'a pas bimsa bon, on a zotia la église. Ezala ya maman Stéphanie te, ya maman de Boatei. Église eza Jésus-Christ. Bon, maman Stéphanie. Elle te bota mi biso to kuta l'église catholique. Omoni ndenge yango na loba bato bafinga bato catholique te bazaka mabete bazana bisika mosu baza pe bien biso to botami to kuti bato catholique batonga ba école batonga ba église batonga ba hôpital est-ce que baba no seng aloba mokoni ke yo tonga église te kovanda na banté mokolo nini catholique ngana bimana catholique naza servante na kata catholique te mais mon colonie boyoka catholique balobi ke po bosoma bakiti te kovanda te mais po nani ekomi lelo epa na biso ke église ya ngana bana na ngana mwasi nanga bon soki bato catholique babani koloba ke église eza famille na biso minerva papa afutelanga na classe sikoyo eza nde wana eza kitunga liboso omoni église soki ata yo mama Stéphanie otongi église obimisi mbongo na yo eza ya yo te otongi mpona lokumu ya nani ya nzambe bon nzambe ayebisaki David yo okotongela nga église te mais mwana ndo akotonga église David atongi église ya Lux est-ce que ezaki nani Salomon est-ce que ezaki église ya Salomon bato nyonso basambelaki opesa te kozala na église wana osunga te okozala pese église otongi yango mpe te mpo na lokumu na yo eza mpo na lokumu ya nzambe otongeli nde nzambe offrande Galate 6 eza mpo na moto azoteya omo ndene oteya boye mpe mama Stéphanie il faut oyebisa bato bapesanga Galate 6 c'est normal naolia bakiti na bamesa ata nya ukondoko namona yo nachayo na mwamba la minute on a 4 à katikati à 5 à fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que ça on a eu galère on a niveau 0. Tout ça là boy. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tchela bino moi mukio naza nango na agence moko boy Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifunga mi komo nango Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pour nous là susu. Kuna eza mambo mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papesi mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman, dès qu'il a yebisi ngai, mais na limité, na lingi na mona ki mona beso, poli kamaboye, na monde na ne salamate. Maman, yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta, ezali boutique ou ezali à distribution de produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga, bandeko oyo. Même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte de bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc so na mbongo te ndebono na pota ko sunga yo a ozika biloko kolia. Maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous en avez déjà vous en avez, vous avez 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareta. Nous allons la Congo ici. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, na mbongo shingo.
Bon, ok. Vous allez sérieux. Carita qui dit sérieux. So pesite eza malédiction. Nebite Bible eza wana. Fongola nano mokana ya 1 Corinthiens. 1 Corinthiens. Ok. Eza 2 Corinthiens, eza 1 Corinthiens. 1 Corinthiens chapitre 9 verset 11. Ezolo baboui. Si nous avons semé parmi vous les biens spirituels, est-ce une grosse affaire si vous nous moissonnons vos biens temporels? Soki biso to semé na kati na bino biloko ya molimo. Est-ce que ça m'a bien pour pesa biso biloko na bino? 1 Corinthiens 9 11. Kuna na se balobi, est-ce que boye bate moto o asala na lieu sacré, a rolia pe na lieu sacré? Eza Bible ezoloba. Galates 6 ekoloba ke kabola biloko na yo na moto azote yo liloba nzambe. Oyebi so moto ateyo et que opesi yete eza péché. Eza péché maman. Eza lokola ok restaurant bato. Osengi plat biloko, bateli yo, ole. Ero sisi kolia yo wana obimi, babe monani. Moyibi. Eza obligatoire moto ateya liloba nzambe il faut bofuta ye. Et bon wana eza moyibi te. Témoignage peut ça oté. Galates 6. Beaucoup ya Galates 6. Moto azoteya liloba nzambe. Mais témoignage eza parole. Na Moïse atongi tabernacle. Alobi na lieu très saint botika sika ya tabernacle, na lieu saint botika sika témoignage. Témoignage eza parole de Dieu. Témoignage eza ka ote. Oh na lala ki nzala ba yo kabela ngamo. Non. Véritable témoignage oh bazo loba na Bible ke botia ngo na lieu saint. Botika place pour na tabernacle pour na témoignage. Eza modèle on opes. Puis c'est ça la parole de Dieu na kati. Nazoteya na verset à l'appui. Malgré na kanga ba verset te, mais ceux qui toza na docteur mon quoi a robano pesa ba verset. Yo monde na bundi apona luka. Donc na kanga te mais na yebi ke loko wana za Bible, mais pona yeba verset moi passe. OK. Galates 6. Galates 6 eza salaire ya motei. Ezali obligatoire. Ba cause wa Galates 6 te ba sangisi yango na offrande. Donc Galates 6 pasteur ko lia na mwasinae. Na bane. Oui. Galates 6 eza salaire na yo, mema nanda ko lia na bana, lia na mwasi na yo, lia na famille. Tia provision. Eza salaire. Na mona ba dususu eleke belé suko. Moi ba to akonta na moni eleke belé mbonga pasteur Galates eleke belé to kata na to bomba na abomination. Okola batanga kate. Na l'église au oui. Na réalité pour la kobanga maman Stéphanie pourquoi? Soki lelonga na bengi maman Stéphanie. Ayena ba sali na ye ba yemba kama maman Stéphanie ayembeli nzambe ateli lobana nzambe batie offrande ba secrétaire nangai batangi yango ebimi combien $350 pendant que bikolongai na te yaka ebimaka $50 na koyoka motema ekoki kosala nga soki bomoto eleki ekoki kosala ngai pasi alors na bisika oyo bato penza ba 25 na liloba balinga kotanga Galate te dès que basilisi yango na kokanga ngo kaka ba pesi motei bake soka yaki asa mwasi yaki na mobali soit na serviteur na ye bacheli la kitunga pembe na saki na ye bache na chasse bache na saki so ipeza biloko ebele bakangele na market so soki ngai moko na yebi niveau ya église ya bana na ngai na moni kete musali oyo na déplacer ko uta bisika songolo ti aye awa ozomona na déplacer na bandai koloba salaire donc Galates 6 na lolenge penza malamu ezalaka bien te pona kotanga ngo pourquoi pona koboya kosumuka pour lelo soki na bengi mosali mosusu aye koteya na place na ngai bana na nzambe bakoki kosimba mala liloba lokola azali moto aye koleka pe atei bamosusu bakoki kosimba bakoki kopambola ye koleka oyo basalaka epai na ngai
alors soki na tangi yango na moni ke o ba pamboli invité na ngai eleki ngai oyo ba pesa ke pa na ngai bomoto ekoki ko sala parce que cher eza toujours na ba désir nango ekoki ko sala alors pour ne pas na sumuka mingi totanga kango te na kangeli yango na pesi motei mais soki na yebi niveau ya église na ngai ke lolenge ya kopesa na bango peut-être mosali na nzambe akoki kozala vraiment na lolenge ya makoki ya malamu te mpona kozonga na esengo na bisika ya ndako na ye rien n'empêche soki ngai paster nzambe asi apambola ngai mpona nini nazwa oyo ngai naza nango te nabakisa ye eza mpe problème te. Merci ma maman. So na tuni ga petite sebi kabwa bozuna mtate le loba. Ba yembi pe ba na wemba la mpo ba teyaka. Parce que ba yembi pe ba ko tuna mais mbongo na biso to mona na église kitunga ba yembi. Komwa kitunga ba yembi. Ngade yana kinapo wemba na na zama mwembi na église. Papa na yemba ba chambongo ba chapenza mbongo. Baba ye ba kotisa na kata kitunga na mona ba bamba ba mbongo ba dollar peso kote. Ebima bo ebimi ba dollar ezate. Peu bimi mbongo mkie malédiction ngana te ya église moko na ville wa monene na kotanga kombo ya monene nde tobengaka ya monene ezaki bato soki ya bato temple ya monene 3000 personnes ya monene na te na te na kati église wana nano nazaki na clôturer témoin de to clôturer ne to clôturer na clôturer mais passer wana benginga ye kuti mutu abenganga te na lala doto na lali na tei na église wana sali appel na zimbo rebele na loti na ndoto nde na bengi na yepsi na loti ndoto na tei sur banc céleste Matthieu 6 verset 19 sikoyo na zimbo rebele basaki na basaki bonebi programme na lelo te zami babite lelo nga mutu na lingana te yo yakaka ngape na yebse no naza na kota ki prière wana pona zo transport ya oke lubu marché nza patel senga na teye pa na yo mbongo ebele nda benga ngape to kepe na teye sili na banque céleste ne ko sala paix nga moko na tangi bato a $100 1 2 3 4 5 20 mbo ba pesa nga $100 na maboko église à monnaie le côté ya bon marché ba $100 20 net $2000 ah 20 penza 20 nga moko no tanga 1 c'est là ça la paix pour tanga yo mo no tanga ko na sa moté 20 na zuna pesa apôtre Michael a sopé on a sachet na bengi $50 ba telema dans les 50 na pesa yo mo zo tanga pino tribu 50 na bengi $30 na $40 moi autant te na lembi kotanga na bi moto apesa nga franc congolais te po na uti mboka na mboka to yebi franc congolais te to yeba ka dollar simba franc na yo no lo babo bato basaki na église wana ba oyeba na bi na kozwa franc congolais nanu te puis na za villageoise na za na posa na dollar na yo kana mboka nga na mona te boya na ngo bato babela mabomo pesa ba dollar ba ye ba pesi na kiti na $20 tia presque église nyonso na kiti na $10 ano bomaki ba même ta carte donc na bato libanda bazoya na bambongo ba pesi na kiti na $5 tia bato bazonga mbao kokezo bazokezwa la yaki na franc congolais nani market carré tondi balongoli na bibo franc congolais mbo na biso pe na ko cholango te bon pesa ka talo ba ko bengi son église bon di mais congolais ekota to tia market à monnaie na carré plein finango plein lizwana ya ba Nigeria wa non le ça solo likamono lobo naza devant hôtel anzab mon colombo matombo la mbongo na ye oh maman il faut que pema batia na mutuka token petit ndako na ye okomi na ndako akaboli mbongo akaboli te ke lobi abike la lobi lobi to ye moto akena poto apesi biso enveloppe apesa enveloppe 50 000 francs congolais en enveloppe ya pesaki oyo atikeli biso enveloppe bapesi biso enveloppe oyo atikeli biso alobi soki azongi a déplacer a voyager
na enveloppe wana oyo atikeli biso biso totali loko les enveloppes peut-être alongoli ba francs nyonso atie kaka ba dollars mais toketala enveloppe ya pesi biso 50 000 francs congolais ekoka ata bien ni ya mama Deborah ni bien na ngai alors tango tokenda ndako pour la nini ndeko akosala mosala boye biso tosala na église presque 2 semaines tongo pourquoi parce que kito banokota 8h ti 12h toye lisusu 14h ti 17h chaque jour pendant 2 semaines. Mais tant que pourquoi vous êtes en train de se parler à cause d'Yambong Oyo? Vous ne trouverez pas encore une pierre sur pierre. Je vais ravager. Nzamba ebisi biso na ko foulé. Pe ya foula. Église ekufa. Na église ekufa. Donc eza omoni Galate 6 la pasteur Bélé parce que maman eza mabe omoni Galate ninga tei penza bo akota kati mbongo tala na système na wuta mboka wana ba pasteur ba talo te na bien mwenda balusi mko omoni nde na wuti mboka wana na minute wana ta opesa $1,000 na liana mona ngo ebele para uchi mboka si anga na wuti na mboka $1,000 na liana mona o grave mais tala mboka ebele akena ngo même pas qu'à $100. Vous comprenez? Bongo mabe, erotei, erozo yemela, nzamba obengi mwana batuke, yango yemela nga. Kuna peut-être, azwaki niongo batu. Ayebsi nzambe, fongola nga porte, babenga nga ko yemba, na résoudre problème. Nzambe pe afongoli porte obengi ye. Osimi pe mitema batu. Osimi mitema batu ba pesi po ake futa niongo. Lokola mwasi oyo azaki veuve ya fils ya bana prophète asimbi pe mitema bapesi yo me babotoli yo outi koyeba mongonga ekauki okomi na ndabo okolo niongo azozelo mpo afunda yo omoni place wana leo lifuta pase bake finga yo outi koteya siko babotoli yo oke kuna mokolo niongo azela yo ozo comprendre pesi moto asala eloko nena objectif Nzambe nazoke sala musala no pesa nga pebo. Vous me servirez, je vous. Mais maman que ça nzamba lobby, eza biblique. Bazo tuna na ba question, ba tuna na question bena peut surtout sur la question. Mais comment les a raison ali comment ba nyongwana. Mais mutuma tuni nga maman, le comme système moté ya ye pour ateya, ba kotana na pasteur na bureau. Ba ba no ko na pourcentage. Ngai na élection na cher na nga. Soko tei. On souple moi yé mon taillé. Non, master, l'exemple, parce que réseau na bango, réseau. Non, l'exemple na TEA, sur na TEI, oyo ko bimakuna, yo za 50%, donc ba bando discuter 50%, au moins biso église, yo faut voir 30%, biso 70%. Ba di ko sala débat na mbonga bana na nzambe ona ne bimite. Est-ce que mbonga modèle nzambe pambola bana na nzambe te? Ni pamboli ko sala te. Yoka papa, je m'excuse. Au moni système to koma ko sala lelo. Il y a pourcentage. Il y a pourcentage, dans le sens où Galate 6 n'a pas aussi maté. Peut-être que ceux qui ont dit maman Deborah, que ça les appel, ou bien abatol, on est au sala. Ça les appel, n'a pas posé abatol, ou bien instrument. On se comprend. N'a pas ça les lopé appel. Bon, on est quoi? Ce qui peut lingo longolata est disé dans la carte au Pessinga ezayo droit d'onction te droit d'onction droit d'onction te est-ce que ça peut dans biblique wana na bible na ebité ba droit d'onction wana c'est-à-dire elle na saleli yo appel ce qui peut monire non na appel oyo na lukata action de grâce en pesa maman de boa ezayo so pe pesi yoka so pesi pété. Et ça peut gravité puisque na sala appel na ngate appel l'église. Ozo comprendre. Bon, ngapé na ko ça fait un problème na ngana lina sala appel. Na ko sala pe. Ce qui peut na lingi na reconnaître ezanga. Ce qui peut na boy ez appel na ngana sala. Oyo ça appelle l'église. L'église na côté ya tina après na sala appel. Et bon non mais je pense que lorsque vous yoka na CCD parce que l'église il y a tout yoka na no aider non ça. Mais lelo mayele utaka na nzambe. Mbongo ekomi pasi. Mbongo zo mona te si toi na ville ya Kinshasa na Congo. Ceux qui na salé le appel, na salé appel les a remis le peuple.
bato baza na mbongo te mama oyebi na sala mokolo mosusu nzambe ayebisanga ke senga dima motu na motu baya nango moto na moto aya na mbongo eza na ndako na 1/10 mais na kati ya mbongo église plein ezaki église à KDC église plein ya monene mais bato bapesa na 10 000 $100 ezali na 4 omona ti 100 francs c'est que moto azaka na 1000 francs c'est que moto mosusu azaka na 5000 po asoma mwa nguba na ye azwi 500 asali apesi c'est que moto peut-être azaka na 3000 oyo kalinga mwa maki azwi 300 asali apesi mais église nega période crise ezabo so olobi osala 2 francs osali ya église osali ya yo ozonire peuple oyo nebi te so ozolandanga ozonire peuple oyo bazosouffrir pese baza nango te congolais population bazosouffrir yango basalaka na bato ya mitema ya bien bokoki kosala appel de fond wana basalaka nde système olobi ke bopartage eza mabe te oreconnaitre bango mpe ifo basoma kiti nga mpe moteye mpe ifo nazwa mwa transport mais eza te ke bango babotola nyonso nga mpe nabotola nyonso mama de bon comprendre question nanga te système wana nalobi ya koyokana déjà ke toyokani nde naotikelo cher da objectif naotikelo cher bokoyokana te eza omoni nde nasala tosala mosala oyo bana tosali mosala poto mikaya tosala selon inspiration nzambe soki nzambe ayebisinga ke sala appel na sali so mpe nzambe alobi te ata baeglise nyonso ndenge oloba nakoti baeglise awa premier tour tokotaki ba100 na ndambo deuxième tour oyo tokoti vraiment nakoti ebele na baprotestant na bakdc en tout cas nakoti ebele ene oloba bo baza wana soki nzambe ayebisi nga te ke sala appel ata ozoforce nga wana osala te ngana bana zelo yebsoka zela tineno sitsa mama osali te na binza maboyi ngai fo nazwa inspiration ya nzambe azoyebisa nga ke sala appel so nzambe ayebisi nga bongo ke sala appel nga na kosala mais so nzambe alobi te mama ata ndenge nini na kosala te. Voilà, merci mama tokena na kitunga misatu ya dim musala dim ezalaka nini yambo bato bapesa dim baoyeba te dim ezala salaire lufuti ozopesa nzambe ozo comprendre dim eza salaire comme nzambe abateli yo nzambe abombi yo il va olanda place au bien nzambe ya garde yo nzambe apesa yo santé kitoko bania bakufi na covid-19 yo okufi te oleki bango te nzambe azosala mama Deborah akekisangani avion esali accident te ntina ye kozonga enaleki bango te oyo baokufa na baavion eza grâce à nzambe sikoyo okozwa dim opesi na nzambe nzambe nde afutaka banganga nzambe ozo comprendre yo opesaki pasteur te opesaki nzambe à travers pasteur dim eza salaire oyo topesa nzambe pasteur oli yango eza salaire eza salaire ya nzambe o nzambe afuti ye ok yo opesaki nzambe afuti pasteur aoli yango pese ere pasteur ayambi yango te lokola ye nzambe natiki 1/10 ya maasefani na maboko no pambola maasefani fongola bikoki alola mananeti ya likolo ekita moyibi akota ndako nete pambola mwana mwasi oyo na kombo na yesu amen nzambe azwi ezongi epa na yo ya pasteur pese nzambe akolia te tomona nzambe aolia te ekomi siko ere aprie esili ekomi ya pasteur akabola na bato te akokabola na banganga nzambe mosusu basacrificateur na bapaster waza na bango na baapôtre na baévangéliste na bapaster na baprophète na don te na ministère donc bato baza na ministère na bato baministre donc baministre bato oyo baordonna bango oyo ya tia maboko ok oyo bakóma banganga nzambe akaboli na bango
basa nzambe je pense que bolandi donc eza bongo mais pasteur okozwa dimte yo oza na banganga nzambe mipazi na yo par exemple nde toza na apôtre nga yebi ka aza nganga nzambe moto ayo kopesa nga dim nazwi ka dim wana tie na sak na nga napesi ete te eza salaire ya banganga nzambe oyo baza na service ya nzambe okabola na bango. Ok, prémix prémisse eza salaire ezali offrande moko eza pasi mais eza bien mpo na nini bapesa wana mbula moko mala moko salaire na yo ya liboso ya mbula par exemple tole bonne année salaire à janvier oli ata 10 francs te opesi banganga nzambe baliango prémisse na bilanga produit na yo ya bilanga oyo kobuka ya liboso opesi banganga passé ya matembele olobi ko eza prémisse tango koya na ko epa mama Debora kolamba ya mama Debora kolamba matembele eza pona bana ne balia te akobenga ba serviteur ba sacrificateur ba lambi ba se fêter wana ensemble ba le po ba pambola musala mutu wana toute une année etambola malamu so ki ezali en espèce ya mbongo akopesa ngo ni mwana na ye ki asombilamba ni mwasi na ye soki azali wana aza na baserviteur na ye atala mama Stéphanie ayuti kopesa biso 10 francs ya primise ya mosala na ye lokola tobani mbula sika invitation ya liboso babengaki na église songolo nzambe asungi bapambole aboyi kolia yango nyonso yango oyo okaboli na baserviteur. Merci. Je pense que pour Nalelo, pour Fongoli Maté, soutien l'autorité, faut tout dans soutien. Soutien. Offrande mingi bazo lelawa. Ya on va poser question, va poser même apôtre Michael question wana. Moto azo bela a repère son offrande ni. Era azo bela, azana problème. Era azana problème oko e bloqué yo. Ozo luka solution ezate. Ba pesa offrande de rachat. Offrande de rachat eza o ba la prière pour ba que racheter en prison à Satan. O pesa nganga nzambe banganga nzambe ba prier ba supplier nzambe nzamba bimiso na prison. Wana offrande de rachat. Action de grâce eza offrande ba benga remerciement. Bolamu nzamba sali yo. Action de grâce ba pesa même attendre la terre. Ndenote ya boy matin on sepelisi yo. Il faut payer sa action de grâce. Normalement, il faut maman Stéphanie atia kitunga. Après, à lobby bateau, baza convaincu. Tina action de grâce, remercier Nzam. Pour na makamo secret to yoki. Si ko elle barotia action de grâce, maman de bois kozwa ngali à mon côté. Bakolia na banganga Nzambe, na ba diacre, na ba ancien, na ba choriste, na au moins de place baolia. Ba chanteur na papa na biso cameraman Yves allez paie-moi action de grâce bon kaboli moi 1000 c'est ça yo passer au lien yo moko action de grâce bani ko lien au moko non il faut natala papa Albert azawana azoko ata à quantité mais azoko intercéder ba poser avant aza intercesseur siko il faut tous appeler action de grâce to payer c'est ça. OK donc ba ça là bon. Merci. Nzamba Zalokumo vraiment kolo akuma. Et puis soutien eza o ba soutenira. Ce qui moto a soutenir. Soutien ba to ebele ba memi masomo. Moto yo olobi bien na za na posa ba kiti. Moto pe atini mbongo na ye pona nini ba kiti. Oli osomba ba kiti te osombi te. Ole mbongo wana eza péché na miso nzambe. Et loko nyoso ba tindi. Il faut ko sombango nzamba zo lokumo eza eloko wana ka ba pesi net frère moko nzamba pa bolaye azaka na sœur moko na Kishasa atindelinga erazo benga téléphone est déchargé téléphone est déchargé aye lobby aye kotika eloko ba benga nini o ba charge aka après o tient na téléphone power bank oui asombi yango abi mama nazoka mingi so ba bengi o téléphone est déchargé na sombele eloko bana ko charger nini téléphone soki nazwi eloko wana teki eza péché comme a PC on ko charger téléphone il faut pena sala nini na charger téléphone eza soutien merci eza bongo gloire à Jésus à moins que komi ebele
Ce qui est comme belé ou bien na pesi mutu musu azana ngote. Ezabo. Mais na cause de l'histoire na ke ko passer mutu mo délivrance na mbandaka. Moto wana azaki na ba Bible mingi. Et azaki na ba Bible so 2 so 3 azui Bible musu wana baninga bazana posa Bible te bazana posa ba Bible. Il a ça passé dans l'église mais azui Bible pour la crise ateki. Oyebi ke abeli maladi moko. Abeli maladi wana ezana mboka ni. Bon, na yebi mboka ngote côté Équateur. Il faut la Équateur. Donc abeli maladi. Ateki Bible pasteur. Ateki Bible pour na passe na ndao. Mutu pe ayeba likama wana te. Ateki Bible mais ko bela maladi moko quand tu fandi bo maladi wana ezolela na haute voix. Nde era ye pa nanga no prier. Nzaba telisinga Bible apesi mutu Bible mutu apesi mbongo. Nde na tune pa pasteur. Na moni opesi mutu Bible bazo pesa mbongo eza nini? Nzaba lobi ke maladi o eza ya pinirio. Na betelinga azaki na Christ ndaba teka Bible. Nzaba lobi ko teka te kabela batu. Yo ba pesa Bible apamba. Okomi nango 2 3 zo Bible pesa moninga. Ozoki teka pwani. Omoni biloko abongo. Ba malédiction ebele to ozwa. Offrande bato bazui malédiction. To kota na église moko. Liziba mo bomo ya apôtre Iyoko. Azan États-Unis. Ata wana so azola nanga monike ya so. Papa moko na église azaki moto atanga mbongo. Soki amoni dollar abombi. Soki amoni dollar abombi. Bazana bazoye bana. Do amona dollar na misote. Apôtre abatu pe ayeba te. Azoke présenter ye kaka ba franc. Ba bengi ka koteya. Na ke pesa témoignage. Na zoteya na oteya nzaba yebsinga na kati église so na papa moko. Ata papa na so azapeti lelo wana pe ayebi kezanga. Papa moko azawa ndenge azawa na loba ngope na public na kati église. Oboma ba dollar. Yo présente franc congolais. Mais dollar ata ndenge nini obimisa te. Nzamba lobi a pinirio. 1. Garantie na yo ko sila ba obenga na yo. Obana ya ko la na église. 2. Bana no nyos ba ko mabato andoki. Wana punition nzamba o pinirio. To sisi koteya na kendako papa na yeko landanga. Kezanga. Na minute obana nga nyos bazandoki. Babengana nga pe na ndako na za na église. Pardon ko yebisa apôtre te. Na biteso na yebisi ete kozwa délivrance te. Il faut na yebisa ye ba bondelo nzambe oloba na miso batuka ezanga bolimsanga. Po bana wana babika. Basala yango na Elise baba moya na yolo. Donc omonike soki tozaka ko finika ko zipa ko bomba église eke na enlèvement te. OK. Il faut tout le bango ba tu vas se repentir ba pasteur boyo kango mabete eza intérêt na biso. Merci. Galatie 6 ko boto la ngote eza salaire moto atelino. Offrande de l'église oyo bazo pesa sala misala église ko li amote. Et ko sunga peut-être on moni offrande sunga pe erne. Maman se fa na inviter na église na ngo côté. Galatie 6 c'est quotité. Kuna na mona Galatie 6 kama 3000 batiaki. Mais na tali penza na ko peso 3000 te. To ko zwa na offrande de l'église to baxeli. Merci maman. Toko avancé pour na mokola lelo wana ezaki juste partie ba question mais ba question sous te reposer en live lorsque tu as organisé live awawa donc quand on a déjà date vendredi OT vendredi la semaine OT alors vendredi prochain donc dernier vendredi à moi donc dernier vendredi à moi à partir il y a 18h pile juste donc heure de Kinshasa heure de Kinshasa vendredi na 18h juste tozana live na Mama Déborah alors voilà vendredi les 30 awa na heure de Kinshasa tozana live na Mama Rebecca en effet bongisa connexion na yo
bongisa carburant non parce que Kinshasa lorsque tu ça live tu limite 4 bongisa connexion na yo tinda connexion bo sandi bo saki balele kité to bongisi live et comme na nini otundi ata connexion te alors l'homme de Dieu abina ma Tiffany aloba même na émission to kata live na sala live te parce que bango ne ba opamwa na zo ya pona sambela la bango to prier, to délivrer, to le sabat na délivrance. Alors le corps a pris na connexion te, je ne fais pas. Il s'engage qui nga moko voilà. Na zo sous connexion na tia na compte na nga mo pour que bino pas moi. Et puis au moins la bon toi alinga ba ya mba t'appelle comme na souka ba ya mais lorsque olinga ba ya moko na kana yo. Est-ce que tu as contribué? Parce que là comme ici ma kamsu te comme makambo maman Deborah zo ya pona lipamboli na yo. Pona sambele la yo. Alors bongi ça transport. Akoyala msusu avant. Et aussi quelque chose na bato ko yana bango ba servir pourtant hôtel na émission azala fuka alors transport là msusu to carburant la mutuka parfois il ko déposer tout ça me prend carburant ko ko taper na groupe électrogène pour to pédissa 4 naté du début jusqu'à la fin connexion ko 4 naté ya efficace les artistes ça coupure donc ça nous demande sur ces au bongisa yango nasuka je crois maman Deborah pe a relobela yango maman to continue na témoignage là on y va na olia bakiti na ba mesa atanya ukondoko na mona yo na chayo na mwamba na minito na kata pena katikata saka fufu oui alors est-ce que tu bonjour Boni et l'autre côté et puis qu'il y a mon bureau on travaille tes micros donc dès tout ça on a galère na niveau 0 tout ça la boy moi il naza mbongo vraiment mingité mais nazo tchela bino mon kio naza nango na agence moko boy Nazareta Sarita qui dit sérieux. Oh maman comment des bongo donc yo pesa au futi mbongo pour partir à poto biso to ya to jibilo na bengi ya Scotty agence moi ifongami comme nango Nazareta na kufie agence lisusu ndeke sansu mulongo kuna pona zela susu kuna eza mamba mulongo te yesi afuti mbongo kuna partir à poto biso tozoke ko récupérer biloko oli atika boyeko yiso mona makamba bongo na monte bat papesi mbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence ezalaka mais yango ibandi mama leki nanga yebisi ngai mais na ndimite na lingi na mona kimona mbeso poli kamba boye na monde na salamate mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique où ezali ya distribution ya ba produits alimentaires tosali po tosunga bandeko oyo même ba oyo baza na peu de ressources comme na koyete bandeko na baza na niveau ya Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si vous avez un bon côté, nous devons nous apporter au sungayo, à aux yeux de l'olia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face de l'église catholique. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez nango, vous avez 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suisse. Ah! Non. Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, ngana kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Sarita qui dit sérieux. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangata nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Bana kitoko koma mokondima atako
mwana moto te po akosa ngai abongwani pe te po awangata